Mapinga maikolo Congo démocratique na ya Uganda babotoli bakami bale ya batomboki ba ADF na bitumba bazali kosala elongo pona kosukisa bobomi ba ADF basalaka na est ekolo Congo. Quand joue à 1 à quand joue à 2 et lobi molobeli ya mapinga ya Congo capitaine Anthony Mwalushai nde ekwisi mama sasi ya likolo mapinga ya UPDF ezali kobwaka. Mokonzi ya kala ya ekolo Congo démocratique Joseph Kabila alobi akomema lingomba de centre liboso ya bazuzi ba ONG na ba media basala ki rapport ebengami Congo Hold Up moye mufundi na kati Joseph Kabila na libota na ye kopengwisa misolo ya l'état. Mokonzi ya ekolo ya Uruguay Louis Lacal pour akomi lelo na ekolo Congo démocratique na Goma akokutana na mapinga ya ekolo na ye mazali na MONUSCO. Louis Lacal akolekisa milulu ya Noël pene na basoda kama mibale ya MONUSCO bazali ya Uruguay.